Salut à tous, l'orchestre Dead ya Ferre Gola déjà bakomi Lubumbashi parce que Ferre Gola aza tête d'affiche ya festival Allemagne 2026 ekozala na Lubumbashi. Yango déjà orchestre no ezala na Kinshasa na oyo bautaki Europe, bamataki lobi vol na pokwa, bakomi Lubumbashi. Ferre Gola akobeta, akosala ouverture le 10 nde Ferre Gola akoprester. Lelo toza déjà le jeudi, toza le 8, lobi le 9, samedi sikoyo le 10 Ferre Gola akosala ouverture ya festival Allemagne. Alors Ngi tokende droit au but mpo toza na sur la vérité. Na Bercy, ndako wana Bercy oyo lelo ekomi Accor Arena, moto oyo, en fait, moto oyo aza au-delà ya bango tout mpona koti tous les six, au-delà ya bango tout, eza Bataring Ferre Gola. Ah. So olingi vérité te, ngai problème na ngai ezaka polele polele. Te, nga mpe kobaye na nga boye na boyi vérité na yo te. Eza vérité na yo, mais ngai eza choqué quand même. Bamama ya malongi na batata ya malongi, napesi bino mbote na bamalongi skin balandaka airbus, balingaka, bayebi nga na moto ya boye. Et puis Bagaulois, Gauloise, gladiateur, bokanisa te naozwa part ya papa Herve te. Nazolobaka sembo mpo nayaka moto ase. Concert ya Ferre Gola, sur 10 napesi ye 9 et demi. Donc akoki kozwa 10 sur 10 te parce que toza tout est tout non non, tout un homme faillible quoi. Napesi 9 et demi. Donc mais sinon soki otali na bapoint nyonso natieli bato, ye kaka moto atikali aéchappé. Donc hein, aza kochapeauter quoi. 9 et demi sur 10, c'est déjà pas mal, hein, parce que omoni le temps, hein, ba ba invité baya banini, babiloko wana to ezocompter. En plus timing ekoma juste 3 heures kaka. Donc faut leader akima asala ke bawela mpena bagagner temps mpo bato base retrouver. Napesi 9 et demi. Et puis banda na banda komoni moto atikali kaka likolo ezalaka donc Pourquoi pesi 9 et demi? Parce que concert ezalaki vraiment rendez-vous. Bravo Papa Hervé, parce que mbongo na poto eza pasi. Et puis nazo profiter après avoir ko répondre oyo na kopesa pe ndeko na biso du Cap conseil. Donc du coup Papa Hervé, bravo. En tout cas merci parce que osali bato plaisir, oyaki mpena kobeta musique. Et puis mige na oyebisa yo, ngai nayebi ye Hervé, hein, Hervé. Donc banda banda cop na ye, première fois namona Bataringa ayembi. Donc tia banda ba staff London, akati Bandal, akoti Rumba des Jeunes, azwi chance na 95, asali test na ye na BCBG, dernier fils ndenge souverain aza kobenga ye, akoti. C'est vrai qu'azwaki chance ya kobeta album te, mais atikali baempreinte na ye, c'est vrai. Et après aye kosala bapreuve na ye na Maison Mère oyo biso tu toyebi. Kolongwa na ye wana, basali cope na bango le Marquis, kolongwa wana Quartier Latin. Donc parcours na ye na kolande mpo nalandaki à la lettre. Mbala liboso namona Bataringe ase déchaîné, ayembi, eyaki le 4 sans pitié. Papa Hervé, allez, mwana ma Marie. Donc nazongiseli yo mpe ya matondo. Mobali asili ya Aigle Jaune, ultra chanteur, nazobenga ye moyembi ya tembe, suka na chanteur. Bino tout na Congo bozwa na bino o oh, nga grand chanteur, allez bozwa o oh, meilleur chanteur, allez. Ndenge aza wana Papa Hervé, omoni ete omoni na Tour Eiffel, omoni Tour Eiffel etemi na makolo te. Bachanteur nyonso baa na Congo baza bapie, basimbi ke batelemisi ke Tour Eiffel etelema. Sikoyo na sommet nde Papa Herve aza kuna. Mwana mabe, ntango babengaka ye Sheta, aza mpenza diable na champ, aleki bango tout. Natie mai na monoko te, nazangi mpe motu respect te. Donc Sheta, Papa Hervé aza monstre ya chant, suka na chanteur, ultra chanteur. D'ailleurs napesi 9 et demi, c'est un peu ça. Eloko ezokamwisa biso, tozocomprendre te. Bato ya Werrason, Ferre Gola aleki jamais na télévision na 2026 oyo aloba bango to atanga nkombo na bango, toloba eloko moko. Tomoni bango bango balasa campagne makambo likolo ya Ferre Gola concernant Accor Arena. Ferre Gola et subitement concert Accor Arena Ferre esili, tomoni sere na biso Odile Makwanza ayeki na batelevizio, bando oloba Ferre Gola soki Jamaïque, soki ndenge nini, moto amela diamba, ma ainsi de suite, soki amonaka kiti lokola sapato, bamakambo ebelebele. Mais non, là vous êtes, vous commencez encore à insulter. Jamaïcain oyo opesa conseil esa abuki-buki, abuki-buki otopli yo. Tour aboyi na ye. Nalobi Jamaïcain na kati ya bato, yo koexpliquer Jamaïcain, yo koexpliquer Jamaïcain ni Jamaïcain aza moto ayebi te eloko azosala. Un Jamaïcain te, mpo oyebi te, kende na Jamaïque, bakoyebi so makambo eleka na Jamaïque. Jamaïcain bapesaki conseil te, aza wana azomona kiti, avanda, omona ngo lokola lipapa. Oh. Eza amoni eh. Na ta. Vraiment kofinga ya boye. Kofinga ya boye. Werrason ntango ozotinda bana na yo baya komanke Ferre Gola respect boye. Omoni kutu Ferre na Accor Arena basengaki abeta vieux jaloux aboyai na ye kobeta mpo bino bokoma olata nzembo ya bato. Mais après concert bomoni eloko ya kokritike te, okoma otinda bangulu na yo neti ngulu no oyo ngulu no oyo basangani na mwana wana ss baye bavandi babandi kofinga Ferre gratuitement, asali bango eloko te. Déjà Werrason akorapele oke Ferre amoninga na yo te. Déjà par rapport ya carrière solo, Ferre asali ebele oyo yo otikala kosala te, ntina nde carrière esili yo. So toyebi tozonga na histoire ya Bercy, place oyo bootya makelele, yo tikala obeta Bercy en carrière solo te. Bercy bobeta yango ensemble na badolphe, badidier Masela na baFerre. Et puis nzembo oyo etriompha, oyo esimba Bercy wana, ezalaka nzembo ya Ferre Gola, Victor Imana. Yo ozalaka ata na nzembo moko te. Tolongo toye na Zénith. Zénith bobeti yango na baFerre, basele oyo babile. Depuis yo otikala yo moko nano obeta concert ya gaillard te, ya baniveau ya bazénith wana. Malgré obeta no bazénith ebele, mais ya niveau ya ba oyo wana obeta te. Ferre abeti badouble Adidas Arena ye moko, abeti baBercy ye moko, abeti ba ING Arena ye moko, abeti ba Genève Arena, place oyo yo kutu okotya pati te, ye moko. Ferre aza na bachamp oyo akokoba na oyembela, akobetela biso concert banda lundi ti mardi, totondi te. Bomonaki bino mona Accor Arena nde bato baza kolela banzembo, balobi batondi te. Donc pour dire que Ferre aza na banzembo oyo faut po abeta concert tozala satisfait, il faut azwela biso peut-être 2 semaines affilées. Mais Wera, yo kokobeta concert ya 2 heures du temps na banzembo no moko te. Oyemba kaka 2 minutes, oyembi kaka Augustine mbala moko, obandi na baanimation ya basele wana ya babigington. Boso toyebi tokonte kaka na baanimation ya bajamaïque na bapeti wana wasabo, bato bakobina te mpo baa na bacri te. Donc obina no kaka na bacri ya bato ya kala, banostalgie. Donc yo nde ozala ne pa Ferre. Wera, yo oza mwana. So toyebi na pire esprit, tozonga sikoyo na ndenge aki gladiateur. Wera, oza mwana epa Ferre. So toyebi tolongola bakindoki na biso ya Congo, tolongola bamakambo na biso ya Congo. Wera, epa Ferre oza mwana sur tous les plans. Mais ozokomi kotinda bana na yo baya kofinga basankara, baya mabe, baodile wana, baya neti odile wana azalaki phase ya bango nde bandoki kosala bagrand besoin likolo ya bapodium. Boyo kotia ye na kati ya maison mère. Moto azalaki faser, bozwi boloko tie, botie na kati ya maison mère mpo bebisela bino barelation. Wera, il faut respecter Ferre. Ferre aza masa na yo te. Benda bapetino matoi, epekisa bango batika koloba makambo ya Ferre, sinon te ozala humilie. Omoni déjà nde bakomi kobelela o partout na banzela: "Vieux jaloux, vieux jaloux." Benda bato na yo matoi na insiste. Ferre, Wera, s'il te plaît, Wera, benda bato no matoi, sinon te guerre oyo ekende mabe, yo nde kosala AVC. Bosalaki, boza na baévénement, bobosani, bobosani te ke makambo bobanda koprofane kombo baFerre, bato baya te na Adidas Arena na bino bobeta. Lelo susu bobandi lisusu, boza na baévénement, bosala promotion ya baévénement na bino. Biso tokoya kosala bino so promotion te. On ne viendra plus faire promotion ya Werrason parce qu'on on est en train de voir kino plus tozolobela bino, plus tozoloba baévénement na bino, ekomi bainsulte sur Ferre Gola. Tolobelaka baévénement na bino ya bien, topesaka bato conseil bakende baévénement na bino, mais bino de l'autre côté boyaka bozongisela biso soko bainsulte. Ferre Gola aza n'importe qui te na musique congolaise. Ferre Gola déjà construit sa carrière. Ferre Gola aza obligé te atikala mwana Werrason to atikala leki ya Werrason éternellement, oyo akobondelaka Werrason mpo Werrason soki asala eloko nini. Non, chacun fait son chemin. Ferre Gola akoza déjà grand garçon, aza père de famille, aza déjà na 50 ans d'âge. Aza moto akoya kokosa kobe devant Werrason te, parce que depuis Ferre Gola bandi carrière na solo, Werrason atia ye mapwa te. Lelo nde te ke Ferre Gola akozala redevable devant Werrason. Non, il a travaillé sur Werrason, basilana na Werrason, ake kosala vie na ye. Soki Werrason azalaka sincère na ye, balinga basila na mabe te. Mais tellement que Werrason aza sincère te, Ferre Gola amonaki no inutile na continuer kozala esika oyo naza sincère na bato baza sincère na nga te. Raison pour laquelle bapretaki nzela na bango bakosala le marquis de maison mère, babimi le marquis de maison ke quartier la te, abimi quartier la te, abandi carrière solo na ye. Lelo tobetelaka masolo ya Ferre, c'est parce que Ferre Gola akomi grand na ndenge nini. Ferre Gola abandi na ba staff ya London, abimi na ba staff de London, akei na amatiti na bawenge, abimi na wenge, aki na maison mère, abimi na maison mère, aki na le marquis, abimi na le marquis, aki na quartier la te. Eza CV ya Ferre Gola, CV eza costaud. So botali ba artiste Ferre ayembi na bango sur le plan local awa epai biso na RDC, ayembi na bamisia minene minene presque nyonso na nzembo afaka congolais e na banzembo patriotique nyonso ayaka atiaka voix na ye. C'est ce qui fait de Ferre Gola lelo aza grand, grandeur na ye, parce que aconstruire, akotoye bakolo wana tout, azwi bastratégie ebele. Raison pour laquelle Ferre Gola aza na mental d'acier oyo ebele bato bakomprenaka Ferre te. Ebele bato monaka Ferre Gola aza impoli, ebele bayaka koprofaner Ferre, koloba Ferre ya moto mabe. Or bazobosana ke Ferre Gola avant akóma lelo aza na parcours na ye, aegizaki yango. Ferre Gola aza pressé na vie te. Eza lokola biso bajeune, faut tozalaka pressé te. Biso toyei kofinga motu te, on est en train de raconter l'histoire oyo ekoaider tout le monde. Ferre Gola aza pressé te. So otali parcours na Ferre Gola, chemin artistique ya Ferre Gola eza costaud. Aleki na baorchestration ebele, afandi na bamikolo ebele na baorchestre wana ebele, afandi na bango, ayoki bango, amoni bango, asololi na bango, bapesi ye baconseil. Et c'est raison pour laquelle aza na mposa kokende na télévision te. C'est ce qu'il est en train de conseiller na bajeune artiste: inutile ya kosala baémission ebele na télévision. C'est ce qui fait lelo shit ya Héritier Watanabe. Soki lelo Héritier Watanabe aza kodéraper na télévision, c'est parce que alingi kokende mingi na télévision. Plus azokende na télévision, plus azocommettre baerreur, parce que bachroniqueur na biso, il ne te parle pas de tes chansons, de tes œuvres, na baévénement na yo, mais bakoya kotuna toujours baquestion polémique sur les autres artistes, okotombe bas. Ya aye lelo, Héritier aza lelo aleki na télévision, akomi koloba ono Mark House. Où est-ce que biso tomoni Mark House alamuki na ntongo asala video afingi Héritier? Tomonaka vice président ya orchestre Héritier, Mishka Ngandu, abanda koya na plateau, abanda obenga Fally Ipupa Kagame, Ferre Gola Museveni. Ti même na 2026 awa bavideo wana ezali, aza koboya Ferre, aza kodiminuer Ferre na plateau ya télévision, aza kofinga na Ferre. Mais tomona bamark House baya koleka, biso toza na bango na problème te. Bamati de Gaulle baye, toza na bango na problème te, parce que baboyi na bango kota na polémique oyo eza inutile. Ferre ayebisaki déjà bajeune na ye, bafulaka pine nyonso, kodo afulaka pine nyonso mopepe te. Wana ezaka na septembre 2025, avant beta concert na ye ya échangeur. Kodo afulaka motuka nyonso, pine nyonso mopepe te. Ayebisaki déjà groupe na ye ki inutile bokende na télévision, bokende korépondre bato. So bozolinga borépondre bango, bozala kwa bozofula bango, botika bango na makambo bango basala, batika bino. Mais bino tellement lokola boza na soif ya polémique mpo bozonga na kidi net yango, bobandi susu makambo wana keno Ferre asali boye, orchestre ya Ferre, bato ya Ferre, bureau ya Ferre. Bureau ya Ferre ya wapi? Garçon Plaisir, porte parole ya Ferre officiel, alekaka na plateau ya télévision. So bolingi botuna ye, aéchappaka babiloko wana, aéchappaka. Mais oza chef d'orchestre, ozoya na plateau ya télévision, ozoya bilobela. Ça, ce n'est plus la musique, ekomi babese, ekomi bamatalana. Faisons la chronique, faisons avancer notre culture na ndenge ya bien, na ndenge ya propre. Na façon bomemela culture, culture mosusu eza so na valeur te.